Baeta na ngai, mwa Moloko, un bon administrateur. Bato mosusu baofinga bato, faut vraiment kobloquer. Nayebi te so. Nani Prefina, pardon, sunga biso na kolongolela biso. Biso toza na problème na biso oyo edéranger biso, oyo toyebi ata mokolo nini te mpasi ekosila. Bino na place ya koencourager baninga, mosala na bino eza mpona koya koinsulter. Tondimi tozala famille ya Mankio na meto wana mpasi, merci, mais biso Sinark eza libota oyo tozala soudés ti lelo. Peu importe toswana, tosala soki nini, eza problème te. Prefina, atalelanga bacommentaire kuna. Bato misusu baza te, géri namoni boza. Oui, sokolobi tolanda te, totala yango. Oui, Hans. Oui, Hans, olobi nini, Luzolo? Bozali na Saint Paco. Eh, toza na Saint Paco. Place ozosala makelele. Eh, toza na matanga. Eh, nako balola video, komona babalolaka. Eza Saint Paco, okopesa mpe Saint Paco mwa liloba wapi? Eh, balola, balola. Na baloli, bomoni. Ouais, je finis. Ouais, nasilisa kasi. Toka na longwa kasi mpona sala aussi. Omoni président. Toza na président, toza na ya Debo o Baron, mama Hélène Paza na biso, toza na Ngalapa Tadi Saint Paco yeyo, naopesa ye parole. Eh, sorry. Caméra. Eh, bazongaka ndeni Nzambe. Zongisa nde kaka caméra, géri fina place ya caméra. Baza na makelele kuna place bazali. Géri fina place ya caméra, après tinda yo place mo olongoli nini, après oenregistre. Akangi na micro, donc nakangi na place ya micro parce que makelele eza makasi. Bandeko na biso ya lelo, todécider tozorendre kaka hommage na Caroline. Bosunga biso, pardon. Merci beaucoup, Prefina, mosala kitoko tosala. Exceptionnel de Clément Repelin. Esi. Ok. Pesa berger mwa liloba, mwa Molopo, berger wana, pasta ye wana. Pasta, oza na likambo ya oloba? Bob, sunga gérit. Bob, boza na géri esika moko. Ouais, c'est bon. Saint Paco, loba na bayoka. Oza na likambo ya oloba? Saint Paco aoko koloba te, yango na retire. Merci. Géri yo moko. Ok, nazomatisa Ema, namoni Ema aza wana se. Adam Samati, eh? Adam Samati. Ouais, na mati. Ok. Motu moko aza place ya makelele makasi, eh? Yango ezodéstabiliser live. Bango baa na matanga ti babob nde baa na matanga, c'est tout à fait normal, Caroline. Ah, ok. Eh, mais tokangi bamicro, nakangi micro. Ya Bob. Bob. Nayebi te. Akangi. Makelele moto Bob. Eza Paza motu okanga moko micro. Nadine, eza yo te to nana? Eh, bibisi yo te, mwana teba. Micro nanga eza yokanga. Eza yo te, ah, yo mekana okanga. Mekana toyoka yo. Ngai naza ma. Ok, eke. Eza yo. Ezali Bango nakanga micro, mais naotambola na salle, bomona quand même na salle ndeni toza, naokanga micro, naotambola kaka na salle, voilà. Ok, en attendant, nazomatisa La Roque. La Roque amata, bozala na mata. La Roque apparemment ye mpe aza na salle, hein? Ah, ok, akangi micro. Ezosala makelele makasi, yango wana moye toyokana bien eza te. Ok, voilà. Sikoyo toza bien. Bozokanga? Très bien, très bien. Très bien, très bien. Ya Lule, merci beaucoup. Merci. Yaya na mosusu kombo ni nani? Natya Lewis na monene, eh? Ok, zela. Bozala natya Lewis na monene po atambwisa nini? Nayebi te eza awa. Ok. Ya Lule vraiment sans blague. Noko. Ai, tina na ngai. Tina ya mateke, papa. Mosika pasi. Kolela yo beti pasi, Karo kolela yo pasi ma Karo. Ma Karo kolela yo pasi, kolela yo pasi ma Karo. Kolela ma Karo pasi, kolela ma Karo pasi bandeko. Kolela ma Karo pasi. Donc bato nyonso bavandi oyo mpo na yo ya Beti. Eh. Pasi kolela yebe. Yesu, yo nde makasi na ngai, yo nde elonga na ngai, etolama na yo papa. Alleluia. Merci beaucoup ya Jerry, merci ndenge olakisi biso salle. Talaka biso toza mosika, Nzambe afortifie biso nyonso. Eza mpasi kolela nde Caroline, eza mpasi nde kolela ye. Donc nayebi te, eza mpasi. Alors naotika nanu maloba ya ndeko na biso Jeza. Sango wana ye azwaki yango nde nini, ekomelaki yo nde nini, et puis bata ya bien oyo passe yango na ye, so okopartage mo expérience na biso. Bandeko na nga, botapote, botika kotinda ba emoji ya kolela. Oui, on comprend, eza mpasi, mais awa wana live baokipe te, baosécurise live te. Botindaka ba emoji ya ata ya mitema, bokomata, mais kotika ba emoji ya kolela te. Merci beaucoup. Botinda ba emoji ya kolela te, please. Merci beaucoup. Ok, Nana. Merci pour la parole. Sango wana ekomelanga na ntongo ba 10 heures du matin. En tout cas, je dormais. Comme etombé ya week-end, nasala ete nalamukaki, natia telefone na charge. Après un moment donné, nazwi appel ya marraine na ngai, asimbi biso na libala, vu que tozalaki naye na Caroline. Eza ya solo, nga atuni esango nini? O Caro akufi, nga Caro nini? Caro wapi ozoloba? O ka Caro na bino asina nga ah Caro ba biso asina. Oyo buzoba boye. Oh, oloba nga buzoba nga na biso mambo ya sérieux na uti ba bino eza lokuta. Caro akufi te, Caro aza bien. Après na kati ye. Oh, arapele nga na yambi ye te na bandi obenga Sina mobimba nazwa motu te. Na yo benga ya mami moke Charlène Ben nde nazwi azolela. Putain, c'est fini. Mbala moko nagangi na biseke, c'est confirmé, Caro vraiment akufi ya solo. Nde tobandolela na ya mami, tosolela na ya mami. En tout cas tokataki kaka boye, tolobi eloko te. Ayambi nga azolelala, tobandi olela na ye. Après tant tosisi, tokati amoma. Vraiment journée ebebaki nga, nayelaki so na eloko kosala te. Nakomi kaka kobengabenga na yo, benga Sina kobima, na obenga bato te. Na yo ozwa La Roque, nazwi La Roque. La Roque ayebisi nga c'est vrai, akufi. Nauti omema ye na maboko boye, tolongoli na place azalaki, toki otya ye na morgue ya Cinquantenaire. En tout cas, je vous jure, nazalaki na bato, tozalaki baprogramme, nazalaki nango, vu que tombait ce jour à Saint-Valentin, tout était foutu. Donc sango ekomela ye nga bongo. Souvenir nini ya malamu ozogarde ya Caroline banda batongo? Peut-être abandaki komaquiller yo, oyebi ye monoko ne eza ya kokangama te, asekaka. Souvenir nini ozogarde ya bien? Basouvenir eza ebele mpona Caro. Caro, depuis naza na Kinshasa, manifestation nyonso nazala nango, ka ye moto asalanga soki. Et puis aboyaka na futa ye, alingani na pe mbongo te. Omwana yebisi ye: "Caro, o bongo ofuta salon na nini?" Abi: "O bongo oyo ofutela nini yango loyenge wana mbongo ebele." Ena oti même soki eza membre ya famille, bandeko na nga, bacousine, grande sœur nango nalandi abala na Kinshasa, nabenga ye: "Ok, problème te." Mpona ya pourquoi pas nasala, asala ye suki ya maquilla ye, alatisa ye. Yaya apesa mbongo o te, opesa mbongo mpo abengi nga jeza, tala azopesanga mbongo o nini yango ekaka oza mosala na yo ozosala moko, ozoboya mbongo. Nauta voyage, nake Kinshasa, naesika osanga suki na makambo ya libala tosalala. Abi etombaki jour moko na aolatisa, azomaquiller mwasi ya Ngombe. Abi ça tombe le même jour, mais nosala l'impossible mpona yo, nazala nasala yo nakipe yo. Ayokende abandai no na Gili Ngombe, eyosalaki embouteillage, ezwi na nzela, azanga kimia, amotindelanga bacapture, abandi kutosekisanga, abi bamoto kutu esali embouteillage. Oyebi kai nde azala comédienne, ayebi da nazali da na moto, nazali déjà misusu na stressé. Ayi: "Mama, tala, osomwa déjà embouteillage ya bamoto." Atindi nga bafoto, kaza katikati ya moto. Ayoya wana ndakipaki ngai tusututu, nayebisi nasisi kutu naboya nango oloba likambo mpo nayeba oboya nika mbongo. Nazwi mbongo na ntina ayisi mbongo, abi nanga baeuro nde esala mokusa kouta poto, nde esala otoni nango. Azoseka na ye kaka, ye aseka na ye kaka. Donc azalaki wana pour tout le monde et surtout mpona situation nyonso ese présente, même famille nini so nabengaka Caro eta afa atiangaka na programme. Ata azalaki na programme mosusu, ifo atianga na programme, aboyaka te. Et puis azalaki toujours liboko pete. Soki oye wana, ata ozi bapériode moko nazalaki kogalérer boye, mwana ye wana mpe Caro ofutelanga transport e mama eyo bambani, abandi otumbola nga wana. En tout cas aza fongoli poche, napesi nga mbongo nafuta transport wana avant na ya poto. Basouvenir eza ebele. Na banda opase bajournée nanga mingi na salon, amiso azotoa na tournage ou bien avant tournage, naza kozalazala tour na ye. Donc basouvenir vraiment eza ebele. Après c'est une fille, depuis nakota Sinark na ndenge naza ti lelo boye, namona na ngai place ya silika te. Nayebi te so lelo kosomona eda place ya silika, silika déjà. En tout cas nde namoni place asilika na ye te, asilikaka te, ye asekaka kaka. Nayebi nanga te ka nde bauti oloba sikoyo, baloba jamais malamu ya moto so, balobaka malamu ya moto akufi, mais ye eza te kaka akufi. En tout cas na nsima mobimba aza fille moko aza exceptionnel, ye aza unique. Mpo nde eza boye, ata afandi boye, aya mosusu bato balobaki na Sinat mosusu bamona mpasi na silika, mais Caro tomona te.